Père Soso, tokomi wapi? Est-ce que moi si na économie na ye akoki pe kopesa mobali mbongo pour aya kodoter? Alors monsieur Papi pour être en mesure de faire quel travail dans la vie? Voilà les raisons. Parce que la plupart des gens, ils parlent, mais ils ne savent pas quelles sont les véritables raisons. Voilà tout pour les sommaires. Mesdames, messieurs, bienvenue à cette revue de presse. Ezali plus que haute trahison. Ndeko Basile le Guasali ti akotikaka Congo na ye na mwasi na bana na bakoko na ye bako regrettaka acte Ndeko Basile asali. C'est plus que la trahison. Yo ba élire yo sur la liste des 7. Yora Congo soutien à Etienne Tshisekedi. Le père de la démocratie, l'homme qui souffle le vent. Peuple a sali au confiance pour amonaki yo pembeni ya tata. Na mitumba monene oyo Congo ezobunda. Contre la balkanisation, contre Kuluna, contre la tuerie ezana beni na est. Bitumba monene ezo tala Tshisekedi na haji azana ngo. Azobunde bitumba politique pour l'intérêt ya nation. Ndeko Basile aye kobatama na kombo na ye akomi kabiliste. Akomi kabiliste mobimba. Alakisi biso bizaleli. Oyebi biso lelo acteur politique et opposition. Soit ça qui peut-être bato majorité ne ba kolongwa na majorité ba ko kimanga na opposition. Ba ko comprendre bango. Pas si peut-être ça bato majorité on va tirer les armes à cité. Mais opposition, ceux qui peuple appellent sur confiance un opposant. Et qu'on trahit le peuple. Et ça la choc na bilenge na batata na ba mama baza choqué na comportement wana. Ba mituni pona nini boy. Pourquoi Ndeko Basile accueille dialogue? Pourquoi Ndeko Basile a ndimo comme la double nationalité congolais, togolais? Comment Ndeko Basile a commis membre ya Togo, ya Kodjo? Missionnaire monene lokola Kodjo yandimi koyokela ye aboyi koyekola président Tshisekedi bandeko na ngai oyebi nakokolimbisa bato nyonso na bao bakekuna me Basile nakolimbisa ete